GIS, le meilleur. Vous allez colanda magazine caméra témoin na 4 coins ya République démocratique du Congo pe lisusu na 4 coins ya Congo Brazzaville wabino ndeko na présentation 4 ka pomba de la presse nazali wana pona ko présenter ngo pona bino tikete kimia ya kolonzambe ezalaka pe eyingelaka o mabota mabino bonane na bino nyoso bipai bozuli bakuya ya malamu ya kolanda magazine caméra témoin tofongoli yango pona ko ebisa bino ke Jean-Pierre Bemba Gombo, oyazali bongo président MLC, ye a mobilisé ki papa zinaye pour na ko soutenir Fati Beton comme président de la République na ba élection oyazali koya ya 2023. Et likana kindenge nini, moi si nzambe, Irène Cécile Mwanza a commenté ango pour na bino. Signe misusu bloqué na couleur ya parti na bango MLC. Ba militant ebele ba salaki déplacement pona koyoka leader na bango Jean-Pierre Mbemba Gombo. Nzokande candidat na ye président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali ko poursuivre sans relâche campagne na ye na province. Président ya MLC Jean-Pierre Mbemba azalaki mokolo ya mercredi 6 décembre na Mukutani na population ya Kinshasa. Objectif ezali ko obtenir adhésion ya population kinoise na vision ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona ko développer mboka na signe topé na elembo ya sécurité, prospérité pe unité. Na stade ya municipalité ya Masina oyo ezwami na est ya capital pe na terrain vélodrome oyo ezwami na commune ya Kitambo boye bake leader ya MLC liboso ya mipiku ya bato asali bilan oyo a jugé positif ya Tshisekedi na mutu ya République démocratique du Congo. Bakuta ki budget ezaki na 5 milliards de dollars. Si ko budget komi na combien? Bula mita lo sima, combien? 16 milliards. 16 milliards. Va multiplier par 3 budget à l'État, n'est-ce pas? C'est comme ça dans Mbongo Oyo. Et quand il y a caisse à l'État, et donc les sous va faire bénéficier de manger. Et bien qui connaît que des libosso. Alors bien à cause là, programme, projet, il y a développement, il y a 145 territoires. Bon, on dit alors. Nazako tambola na kati na mboka ba territoire mususu oyo tozokende gai moko na moni na miso ezala ba classe ya sika ezala courant bazotia ezala balabala bazako bongisa ezala ba édifice public ba bureau ya l'état esengeli boye ba que Jean-Pierre Mbemba alobeli ba origine ya adversaire politique na bango Moïse Katumbi Tshapwe botala ki mokale ya opposant moko ya Zambi. Votre opposant y a Zambi. On soit élégi. A on dit qu'on comme Mokanda. Élégi n'a pas réseaux sociaux. Oui. A Zosien dans le gouvernement zambien. A Kangabatonio Sokoyo, Papesi, Moïse Katumbi, passeport. La Zambi. On en a qui à l'eau? On en a quitté? Yangoyo, Nazako Senga, et Nazotin d'un message, y'a Moïse Katumbi. Aïe bisa biso, aïe bisa peuple vérité. Est-ce qu'à Zali, Zambia, y'a solo ou est-ce le Bouddha? Parce que la moutou n'a sauvé en Mboka. Autant qu'on servir. On conduit qu'on servir 2 mètres à la fois terre. On contrahit au moko, n'a profit dans mon soussou. N'a sommeil en moka. Zambi, Azali, voisin d'Abisso. Sophie Sikoyo, ton côté n'a pas conflit d'intérêt. Zambi, Azali, intérêt n'a yé. Congo, Azali, intérêt n'a yé. Sikoyo, Sorozana, sommeil en moka. On va décider qu'on défendre l'intérêt, il y a Nani. Il y a Zambie, il y a Congo. Bon,
Babo Simbake, Jean-Pierre Mbemba Gombo, Peba Sociétaire Nyonso ya Union Sacrée de la Nation, plateforme Oezali ko soutenir Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na présidentiel ya le 20 décembre 2023 oyo Ezali koya. Bazali déployé na ba coin ebele ya mboka pona kolobela vision ya candidat na bango. Avene Bokasa Kabamba na direction plateau na commune ya Kin eza ya kubeba na ndenge moko ya mukete bakonzi bo trouver solution pour nanzela yango. Awa tozali na presque Kabamba Bokasa na commune ya Kinshasa mingi mingi na direction plateau des écoles ndenge bomoni nzela oyo eza ya kubukana ebeba makasi banda pe ebeba enyatama 40 kande ba député o bazo leka mikolo oyo na oyo bazalaka kala bango nyoso baleka kanzela ngo kasi toebite bamona kango tope bamona kango te e koma ko créer ba mbouteillage e surtout soki ka kamvula e petit awo ko kanison dire place wane logo za tetan ko lukonya taboye mama na libulu banchofa na bamota balela kana ndenge moko nyama kasi banda banda ko lela pe solution ezwa makana ngote joka nde direction plateau des écoles oyo ezali penza direction moko ya kitoko pe ya munene soki bakonzi bobongisi yango vraiment ekosala vrai et loco na ndenge moko ya kitoko makasi tangu pe topusana ki pembeni ya moko ya babita ya quartier yango alubaki boye adora kasi na Kabamba direction plateau de l'école. Ah, on a vu si vous m'avez reçu sur la carte de la bouche, on a vu sur la carte de la bouche, les bébés, les mamans, les paysages, les mamans, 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 Naza sur bakonzi boyoki pe boko trouver solution pour na direction oyo ezonga ndenge ezalaka kasi kotika ngona ba eta ya boye ezo sala mabe makasi Généreuse Sengo alekaki na commune ya Masina pe asalaka constant ndenge nini tiyo moko ya maye to bokaka tellement bakonzi ya mboka balandaka magazine caméra témoin bakitaki wana pe ba trouver solution Maï et Zongi qui toko avec un pacte na idéologie. Nami koleleke na magazine na caméra témoin to la kisa kibino ndenge nini. Tio moko ya Maï et Toboka. Awa na veni kolokoso na direction Sep Congo na quartier 1 na commune ya Masina. Tellement magazine caméra témoin et landa makana mato ya bakonzi. Bwebeke lelo batwa réside zo bayoka ki yango. Bakiti baye ko trouver solution pour natio ya mai oyo ndenge bozali komona bazali nde ko bamba yango pour na population bazwa mai na bango ndenge zala ka 20 pacte na idéologie pour esala mama ne loko kasi oto ko sera kaka na bato a résider zo bosuka kaka awate esengeli ko tambola ba veni nyoso pour na quartier oyo bwe bake ba veni ebele Si le lo ma ebi makate misusu pe, batiyo na bango ya mai, ezaka kaya kotoboka. Oye lingo la sake, musala kitoko ya reside zo, bazali ko sala, ezali ko monana. Boyende ezalaka, tangu populasyon baleli, biso pe tozuito lagisi a wana magazine kamera temwen, bozo akape solution boye, po esala maman le loko, po populasyon, bazana pouvoa ya makasi a wana se. Population ya commune ya Bumbu na quartier di Pia bazonyo koma na likambo tali courant kuna ba chargeur ba téléphone susu te bilamba kutu balata ka chiffoné makasi jundende ko aleka ki wana na compte ya magazine caméra témoin na ville popose ya Kinshasa to ebite to lobela likambo ya courant ndenge nini pona bato a snel Bayo kape ba trouver solution. Soki okomi na quartier di Pia awa na commune ya Bumbu, bango banyo kwa maka, balelaka, me bafuta katweke, ndenge kaka ezalaka fakture bimaka. Kasi kurango,
femme de nuit kutu ekosa bosana na yopo awa ataku to lali na tongo la muki okotika komona ta courant po eyaka komona ba iner désert ikenango donc iner ditaka ka pamba na courant na tongo boyula muka mulili awa balobaki ba telephone na bango balali sanga bongo na prise soyi kureye emi charger le kara yango moko ata mo mukie ata mo 80% pour na tongo azala mobimba et bongo kota ba faire bosana na yo awa atomoni mutala tela mama mfoasa ko kamwa te ko finga epete po awa courant etikala kozala te kota ba poto enga ye awa kaka poto ya bambu nde ezali ne part na idéologie na ndenge moko ya mukiete snelle hey trouver solution pour na likambo ya quartier di pia awa courant ezonga ndenge ezalaka série ya kala kasi kotika bango na ba eta ya boye tala pe kaka ba fete ya ngwe ye sikoyo ba fete kaka bona mlili eza vraiment mabe makasi snel musala mabe mabe makasi tozonga na commune ya Bumbu pona koyisa bino ke na quartier Mbaki population kuna bazolela pona likambotali eau potable judendeko alekaki lisusu wana na compte ya magazine caméra témoin en plein 21e siècle awa na ville de province ya Kinshasa batu basalelaka mayi ya mabulu awa tozali na quartier Mbaki na commune ya Bumbu ndenge pomoni batu awa banyo kwa makamakasi pona kozwa mayi esengeli kolamuka 5h tope 4h poso kite okozwa na yo mayi te kasi bangonga wana yango nde mayi ebimelaka kasi soko lamuki ba 6h okokuta lisusu mayi te bana mike bango nyonso bakota na rythme ndenge bomoni basibi ba bidon oyo nyonso likolasake bazali koluka kaka mwa mayi mukie po bamela ebongo pe kote bazwaka mayi yango distance mulayi po baluka bazwa mayi kasi tala ba condition oyo bazulaka ngo mingi mingi kaka na mabulu ndenge kaka bomoni bakotia mwa bidon oyo bakangisi yango singa bakotisi na se bazwi mayi ebimi yango nde esalaka ke bakende komela misusu pe kosokola pe konikela bilamba kasi na miko na biso balobaki boye awa toza na presisema na komi na Bumbu pome na biso awa na mili na biso mayi mayi komela ezaka nde pasi vivaka mingi na mabulu awa nozomona apesa zotoka maya ça fait déjà umeli tour batio donc epola na yango donc nayebi kutu te na koloba nde na minute oyo donc ça fait déjà ta ba 3 ans mayi ebimaka na yango te mayi ebimaka baderestage afa po kotoka maya fo kita Bumbu Bumbu akota se mboka baleki biso na mayi ya propre ke na kati ya capitale ça c'est du salité ça ça dit honte na kati ya capitale boye et ba pompe toza na ba rivière belé awa na Kinshasa mayi ya Nzile ezali mayi ya Lukunga ezali quand même mayi ya kalamu oyo bato bakoki komela yango soki ba traité yango bien ekoki koalimenter Bumbu mais ça ne se fait pas c'est honte. Donc Kinshasa est komi na bato nango ba original ba mona na kalisusu te c'est que biso ba original ya Kinshasa to longwa na Kinshasa to kene kufana na interieur na bamboka peut-être na komela maya source e kozala na proteine ko faire nourrir ngai bien ke nake na komela mayo yo e kopesa nga ba microbe microbe wana ko kena hôpital sana mbonga kufute zate okena hôpital ya mama ye mbonga kufute zate batu bazo kufa likolo ba negligence résidezo trouver solution pour na quartier Mbaki awa na commune ya Bumbu poko tika bango na ba eta ya boye na mayi ya mabulu eza mabe oyo microbe ko kozanga batu na nzoto te potala kaka na esika bazo toka ba mayi yango ya mabulu ekoma vert makasi oyo ezosala mabe makasi lisusu po na population ya quartier Mbaki soki bo trouver solution ekosala vraiment vrai et loco na ndenge moko ya defaté Pont oyo ekabola quartier 5 na quartier 1 na commune ya Masina ebukana tilelo enyata makara généreuse sengo alekaki wana na compte ya magazine caméra témoin nde asali reportage oyo po na bino bozo detail
tala bien. Ah, watozali na commune ya Masina, mingi mingi, na quartier 1 pe na quartier 5 mapela. Passerelle oyo bozali komona boye, ezali nde moko ya notable na bango, abongiselaka bango yango. Kasi batu oyo bapeseka mbongo babongisa pont oyo, babeta ngo mabe makasi, apre kaka une semaine ya pamba, bayo kaka boye, pont ebukana. Ndambu ya quartier 5 etchola, kasi ya quartier 1 yango nde etikala. Epesa bango pasi, pona koluka kobima na quartier ya baninga, tilelo etikala kaka boye, ezwaka nango ata solution moko te. Bwebake bayankepe ya ndenge na ndenge bakoma kwa kufanda awa kumila badiamba na bagene, ekoma pe lisusu insécurité pona population bazalaka nzinga nzinga wana. Sikoyo yoko communication ndenge salimaki. Tuwa na quartier na masini. Bon, omu za salagia ngoza ya honorable jambo. A salagia otu wa liboso ibukani. Ayo salo ifasi isamo me atika mwaka boye. Alors, on vient de monter 5 minutes, partir à ma honorable Nabiso Jango, il est en deuxième tour. Premier tour, et Boukana Kekouyati. Deuxième tour, il y a l'objet à Rossi Lissagnos. Banda Ilanga, Bamboula, Yangoyo, Koutou Lupangu Yabatou, et Baby Pona, à côté de sa carte. Tango Bozali Koluka, Kota Makelele Mwanza. Koganga ganga la balabala, honga na kosela bino boye, honga na kobongisela bino boye. Ngongande ya ngoyo, bino ba depite ya komeni ya Masina, bo tuve solution po na pon oyo, ezali moko ya po minene, awa na komeni na bino. Soki bo tuve solution, eko sala nzambe nini. Esa nzambe pe loro ten, kasi ko sala nde kitoko makasi. Yeah! Hey! Soki otamboli na quatre coins ya ville Kinshasa na ba prince okomona ba coopera ba komana bango kuteka lelo na Kinshasa soki otamboli na ba kwe mingi pe na ba boulevard nyoso okomona ba coopera ba koma ko préférer na bango kuteka ka na katikati ya makadam kokamwa bango moko balobaka kala ingangu kala technique kasi faso bazali ko salela yango yango nde ekomi mabe danger pona bango ndenge pozali komona misusu batekaka na katikati komona ta mutu kezoya ye pona ye mutu kande esengele kima ye kasi ye akokiko kima mutu kate ebongo soki ambuteaje salami yenga ye awa nde bipai wapi okomona bango ebele soki ozana kata mutuka okomona kaka na vitre na yo okomona peme na vitre bangwana batelemi jokande ezape ba risque ebele pona bango okokipe kozala kidiba boye yo pona yo zo buleka ke mituka itelemi ntoka nde mituka deje bandi koleka tango zo luko baluka boye batuti yo okukanga nani koluka mbango eza mabete ba jeune courageux boye nde to lingaka nde to zana bango posa pona république démocratique du congo etembwama pe ekende liboso kasi koteka na bakatikati ya makadami boye ezo sala mabe makasi ezali pe lisusu danger makasi po na bino naza sur boyoki tala ndenge na komi na suka ya présentation magazine caméra témoin bo pesa merci na jansi boyika oyo azalaki chef d'édition pe lisusu Serge Ilunga oyo asimbela ki yango avec partenaire na idéologie alinema pe montage kasi mingi mingi na bakabo pesa ka merci et pa généreuse et sengo oya benda kanga beauté kitoko poto munana na bino kwana katuni lor ha pona conseil municipal ya commune ya kini mobimba bo pesa e confiance ba bitala kaka aye na changement moko ya kusakana te to ba lisusu nini ngala komi na suka Tika ete kimia ya kolo nzambe ezala toujours o mabota mabino. Boye te.